Océan de la presse congolaise bientôt sur Bana Bilaka TV. Bo s'abonner massivement massivement na Bana Bilaka TV pour information ya nguya. Ba mourre ya parlons-en, ba mourre ya tolobela mboka Congo na souci ya kofournir bino ba information ya malamu ya kolesa bino bilei ya malamu. Océan du Congo est créé lisusu Bana Bilaka TV mpona kopesa bino ba information tiré toujours na source. Donc nga vraiment lokola nazalaka mwana ya elaka, mwana oyo aya uniquement mpona kosikola République démocratique du Congo, oyo Kimbangu akota na kati na ye, oyo Jésus-Christ apona ye azala molobeli. Océan du Congo est créé lisusu Bana Bilaka TV mpona kopesa bino ba information tiré toujours na source. Kaka ndenge tosalaki Océan du Congo, kaka ndenge wana sikoyo tozokende mpenza na Bana Bilaka TV na bokasi ya plus 49 bokela lokondo efa mpeka tokilame tokokende nango ntina suka. Océan du Congo eza ya bana Congo, eza ya bana Mvuluzi, ingeta ingeta, toza kobundela yango. Mais mikolo oyo Océan akozala na Bana Bilaka TV, donc bosabone mais bodésabonner te. Bino boza baabonnés Océan du Congo parce que bokozwa biso kaka na souci ya kofournir bino ba information ya malamu ya kolesa bino bilei ya malamu. Yango nakende na Bana Bilaka TV. En tout cas vraiment na bokasi mpe ya Pape J, directeur ya recherche mpe stratégie ya Kabuya, l'homme puissant ne change pas, l'équipe qui gagne ya merveille. Donc nazosenga na bino bosabone, bosabone massivement, bokozala jamais déçu. Vraiment jadis nguta toza na yo papa na nga Alino Moko, Alino Moke, nzoto Alino Moke eleki pondu na loso. Donc Alino Moke, monseigneur na plus 31 na mboka mama Dele, vraiment la humble servante, ye alobi aza mpenza na Bana Bilaka TV, akotia yango maboko mpe akosoutenir yango na les bons, les bons lutete. Bose désabonner te na Océan du Congo parce que tozolandela makambo et tozotiakaka toujours ba émission mpona kolesa bino bilei ya malamu. Donc nazosenga na bino bosabone, bosabone massivement, bokozala jamais déçu. Ingeta ingeta, bana Mvuluzi, Bana Bilaka TV yango wana, Océan de la presse. Bandeko balandi ya émission Tolobela mboka Congo, napesi bino mbote bisika nyonso ezwami bino mpe etika ete kimia ya Nzambe Tata eyingela o mabotama bino. Totombeli na baabonnés ya Océan du Congo mpe ya Bana Bilaka TV. Vraiment bon début du mois de décembre. Tolobi ete Nzambe ya lola amona bino mpenza, atako minyoko, pasi, nzala, kokufa, kokangama na makambo maike, kasi tolobi kaka Nzambe wa lola ayebala kobatela mpenza bino baoyo apesi biso makasi ya kokóma tikino mokolo mwa lelo mpe akotisi biso na décembre. Bandeko balandi, ezali mpasi mpe mawa na République démocratique du Congo. Biso boye toyaka kaka mpona koloba na bino ete bayi mboka Congo boteleme, moto na moto bisika azali na République démocratique du Congo, esengeli na ye mpenza asala mosala na ye na lolenge elongobani. Tala, biso bapanzi sango tosimbi mpe moko ya mobeko likonzi ya mboka, article 24, mpo na kosensibiliser, komobiliser, koconscientiser mpe kotelemisa bana bayi Congo mpo ete bozala barévolutionnaire, bose révolutionner na ekolo Congo. Ya solo, bandeko balandi, tozali bongo na posa ya soulèvement populaire lolenge esalamaki na Beni, base soulever contre Monusco. Tolobi iyo na bandeko ba biso babeni, bandeko baoyo mpe bakufi. Tokozangaka te kozwaka mwa miniti moko mpenza ya kimia mpona bibembe biike na République démocratique du Congo. Bambula ezali kobeta, bato bazali kokufa, bato bakufi ba oyo baye kocoloniser biso lisusu davantage koleka bakolo ba biso babelge, bato bakoteli biso lokola basasa ya République démocratique du Congo, baokipa ya République démocratique du Congo, bamoni ya Rwanda oyo tokotikaka koloba te, babomi biso mpe na complicité ya mendele. Yango tolobi mwa minite moke na Bana Bilaka mpe na Océan du Congo, tozwa mwa kimia moke mpona kokanisa milimo mpe bandeko ba biso wana ekufi na nzala, ekufi na kozanga moyen ya bapesa bango ata kisi moko na bopito, mpe babomi bango na masasi, kokata mitu, maboko, basexe, kozwa yango kokende kosala nango makambo bayike. Nasengi na bino mpenza tozwa mwa kimia mpona bandeko wana. Bandeko balandi, matondo mingi mpenza na kopesa biso mwa kimia oyo mpona kokanisa milimo mpe bandeko ba biso na boloko na bisika biyike oyo bazali atakola baavocat ya malamu te mpe soutien te, mpo ete justice nyonso ezali corrompu. Bandeko, lelo mpenza Océan ayeli bino nini? Océan akotaka na mai, akendaka koluka bandeko bayike babengaka bipai na bipai mpo ete na mwa Confiance moke oyo bopesa biso ya kolobaka mwa solo yango mpe bolingi biso mingi, biso mpe tozali na bino elongo, atakola nzala atakola mpasi, tolobi totelema bobele mpo na kobelela. Balobi soki omoni ndoki belela, belela noki mongongo ekufa yo, yango biso tozali kobelela. Bandeko balandi, iyo na soulèvement populaire lolenge esalami na Beni tondimi yango, kasi na République démocratique du Congo, nga ndeko wa bino naye koyebisa bino ete tozali na posa ya révolution, to se révolutionner. Bandeko ba ngai, soulèvement populaire ekomi moke na makambo ezali kosalama na République démocratique du Congo. Ntango tokoloba soulèvement populaire, to se soulever la mwa institution moko to mpe likambo moko, kasi oyo ya biso ekomi révolution. Esengeli bayi mboka Congo to se révolutionner, biso biso totelema mpo na kobengana baokipa ya République démocratique du Congo. Eyali likambo ya moto moko te, ezali likambo ya yo na ngai. Tosimbala loboko na loboko mpo ete toyoka nkanda ya molimo, nkanda ekomela biso banso mpe to se révolutionner, mpo ete soulèvement populaire ekomi trop petit, ndenge bolobaka na lokota ya lifalanse. Mama Ajawa asala maleko. Bandeko ba ngai, tozali kolobela likambo ya bandeko ba biso ya ye ekolo ya tata mokonzi ya ekolo. Bandeko, tata mokonzi ya ekolo, tozali na biloko biyike ya malamu oyo ezali mpe kopesa misolo na yiba na leta lokola miba. Biso banso toyebi yango, na ntango ya Mobutu ezalaki biloko ezalaki kofonctionne makasi makasi makasi, mpo ete ngai nalobaka na bikolo bya biso binso, baprovince ba biso ezali bobele na botomboli mpe bofuluki nkita ya lolenge na lolenge. Na province ya Équateur boyokaki caoutchouc mpe biloko bizali biyike, banyama, foret monene, banzete, babiloko bike, mabele oyo etondi mpenza. Soki bokei boye, bokosala mpe makambo ya minene mpe bana babiki. Soki tokei kuna na province wa biso ya Congo Central, bokomona ete biloko biyali biyike, toali na carburant ekobima kuna na mwanda na mabele mpenza boye, toali bongo la pétrole, toali bongo la essence, toali bongo na biloko bike, tokozwa bankona ebele na mabele ba biso. Tokiti kuna mpenza, tokei epai ya bandeko na biso kuna na lede Kasai, bokoyoka miba eyali kotokona. Nayebi miba te na ntango ya Mobutu mpe biloko bya bi ekolo oyo kopesa biso biloko malamu. Soki tokei kuna, tomati likolo, Na bamboka baekolo bya biso bisusu kuna, tokei kuna mpo tokela bao Zaire kuna, ntango toyalaki na epoke ya Mobutu, tokoyoka biloko biyali koya, tokozwa biloko biike, biso tokozanga eloko moko te, fufu, biloko biike, bapondu, biloko biike ya kolia. Bana baye ekolo Kongo bakoki kokufa nzala te, soki mpenza toyali kaka motema malamu mpe tozwi moto ya malamu ya kobongisela biso banzela mpe kosala mpenza mosala malamu na République démocratique du Congo. Iyo, bana bayi Kongo babiki na biloko bya bango moko biwuti na baprovince mpe ya bango, kasi biloko bya bi ekolo oyo elingi esalisa peuple mobimba, kasi tala ezali kokendela monoko ya mboka oyo eloba bala Kinshasa, eyali kokendela monoko ya mboka, bali kokende yango malembe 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 malembe, na lolenge ya prengendu, na lolenge ya pelengendu, na lolenge ya poloso, mpe babini danse dimemo mpo na kokende kozwa biloko bya ekolo. Tata mokonzi ekolo ayebi makambo oyo azali koloba. Tata mokonzi ekolo na bato baye oyo oyoki kitakita mbutu mbutu azali kobima kuna, ndeko na biso Dieudonné Lobo oyo azali bongo coordonnateur mpe moto asimbi administration ya tata mokonzi ekolo, balobi logistique, alila mwa bampete baye bayike ezali kondongoyela mwana mboka Vital Kamerhe kuna, pamba te bango bayokanaka te. Bandeko bya biso baoyo bazali kote ya tata mokonzi ekolo na bato oyo bazali kote ya Vital Kamerhe mpe Vital Kamerhe ye moko direkabe bali kondongwana nini makambo atali miba. Bandeko, miba makoma kosala bomba bomba mabe. Nasakola oseya apanza oseya aloba lelo aye koloba miba ezali propriété privée ya Tshisekedi te, ezali propre héritage na bango te, mpo ete Tshilombo abanda kosalisa biloko bongo mpe atelemaki na bisika ya bapaya ya koloba ete tribalisme ezali bongo bato ya Bandundu na Martin Fayulu Madidi. Kasi nani azali kosala tribalisme? Bayi mboka Kongo, nani azali kosala tribalisme? Makambo ezali makambo, botalaka yango na liso ya nyamunyamu te, botalaka yango na liso ya solo mpe boyokaka litoi mpe toanalyse. Botikaka kokotela makambo mazangi ntina. Oseya yaka koyebisa bino makambo malongo bani mpo ete yango epesa nkanda, epesanga nkanda. Tosimba loboko na loboko, tofute bango na dehors mpe tobengana bato nyonso baloki ya ye ekolo Kongo. Anita Babei Foku yo moto tolobaka solo. Monsieur Tshilombo, mibayali ya yo te, mibe bali kofonctionne lede ya bato ya Canada, bakei kosenga mwa misolo miike lokola ye azali kotambola kotia maboko na kopesa misolo, mpo ye azali moto alingi makambo na misolo, mpe miba ekoma kosalama me na lokuku. Omona wapi? Kilame plus 49 bokila lokona efa mpe kato. Jende te lotaki etumba makambo ya mboka losako bokulaka boni boni biso tokende kosalisa yango mpe misolo mibanda kobima bazali kokabola yango na bato bayike oyo liste ya bato wana kotanga na mikolo mizali koya bazali bayike baoyo bazali kolia mbongo mpe soki batuni bango balobi ezali kope lokola bango bazali na retro commission kope okosala na miba bofonctionne eloko ya makasi oyo ezali na nguya eyali na biloko oyo ekoki kotonga mpe ekolo mpe yango ekoma ya bato moko baluba bagangiste na yango kasi tozali koloba ezali kondongbela bango kuna ntango bozali kolia biloko ya moyibi ntango bokoti na nzela ya mabe kasi lokola nzambe alingaka bongo te bandeko balandi ezali kotoko ezali kondongwa ah bandeko balandi atako boboyaka botikaka mpe napesaka baoyo basimba kosaya de la presse mbote lokola namoni ndeko akoti mpenza na kati ya studio awa ndeko na ngai mpenza chirichara mayo annexe mwana ye mboka congo mobundeli ekolo congo oyo atelemi alobi te tosunga mpe océan de la presse mpo ete akende liboso mongongo maye moyokana chirichara nzambe apambola yo mpenza na misala bozali kosala bino na baboniali serge bandeko balandi ezali pasi mpe mawa mpo na nini tata mokonzi akoki kokota na makambo mabe boye bongo toloba to toloba te bongo tonganga te bandeko balandi soki tolobi nde tokende boloko mpo na kocingola solo mpe kotombola bendele ya ye ekolo koboma yango kasi biso tolobi tokotombola bendele ya ye ekolo kongo biso bapanzi sango tokoloba tokolala te atako bakopesa biso bakombo kasi totelemi koloba ete soulèvement populaire c'est petit pour le moment to se révolutionner milimo ma biso tozala ba révolutionnaire ndenge mondele wana alobaki alobi vous ne pouvez pas se soulever au seigneur de la presse ça c'est la révolution publique il faut que botelema bo se révolutionner mpona kobengana bamoni ya rwanda na ye ekolo ya bino nalela bandeko mpe barwanda oyo toyaki kosolola bango balingi makambo oyo te bamoni ya rwanda bakolela babi au seigneur de la presse boli boli bolole bobengana bapoliticien nyonso corrompi bapoliticien tout alobi na ngai avec s alobi bango tout bazali kolia bino na se na se wana yali mwana rwanda kobenga ngai koloba na ngai ete mama oseya belela mpo ete biso tozali kolanda yo tolobi belela tokoki koya kotya yo maboko te kasi tolobi solo na yo nzambe ya lola kobatela yo bapoliticien nyonso ganga na mongongo makasi bali corrompi bali koliala bamona rwanda sauf personne wana maloba ya mwana ya rwanda atindaki mpo océan de la presse anganga awa bisika bokolanda ngai mpenza na bana bilaka mpe na océan du congo togangi tolobi bolongwa derrière bapoliticien mpo bapoliticien nyonso bali corrompi bali koliala bamona ya rwanda bakoki kosala eloko malamu te na république démocratique du congo bandeko oyo nalobi boverifie yango mpo ezali solo ezali solo bandeko ba ngai dieu donné bango la Vital Kamerhe bazali kopunzana koliana mpe bisika azali sikoyo eyebani te misusu balobi azali na makala misusu balobi babombi ye mwa esika moko misusu balobi babombi ye mikolo mileki azalaki na mikili ya bapaya ya Suisse mpo na kokende kaka kolukaka lolenge nini bango bazwa misolo kasi lokola baresir miba esali na lokuku eloko ezali ya ye ekolo Kongo mbongo wana Felix azali kokende yango wapi eske biloko wana esengi teke batraduire ye na justice esengi teke totuna lokola bango na bango babimisi makambo oyo ngai na oyo toyebaki te eske Felix ali tata mokonzi ya solo ya ye ekolo Congo oyo aluki kimia na Congo to mpe ayaki kotumbola letoko mpo ye akendela mikolo na ye mpo ete ezali gouvernement ya cope gouvernement de plusieurs signatures oyo Nehemi azali kobimisa yango moke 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 mpe tozali komona maloba ya Nehemi kokokisama mpo ete maloba nyonso Nehemi adevoilaki trois secrets nautaki koyebisa bino awa bandeko balandi mpe bomoni basecret yango ezali kokokisama kabila yeyo bomoni makambo tolakisi bino na bilili bandeko bokoto bosabone massivement na bana bilaka tv mpe l'océan du congo pamba te kuna nde bokozwa makambo masolo mpe oyo ezangi mbindo mpo ete biso toyakala kokosa te tozali na interet ya kokosa bato te toali na interet ya koya kobukela moto boko lokuta te toali na interet ya koloba solo mwana mobali wana ezali mbutumbutu mpe bato baye ekolo ya tata mokonzi ekolo bazali kolela makambo oyo alobaka na bilo ya denise ke akei kozwa bana na mona Rwanda ezali kotoko mpe na libala bya ye mpo ete bayi ekolo ya mobali na ye balobi boni boni awa bato ba mwa kamwena sampo baali kokufa njala baali konyokwa bana bitike batiki bato bayike mpe bato ebele bazali na boloko na makambo ya lokuta oyo bango bazalaki te bakosela bango kokosela babomi ya kamwena nsapo bayebani oyo biso nyonso toyebi yango monsieur Shadari oyo lelo alateli biso ceinture bleu bazali mpenza la même mise kati na makambo ya kamwena nsapo kasi lokola bali libota moko la tata mokonzi ekolo tala bango na boyokani bango bo kasi famille kuna endongo elobi na Denise Boni boni yo okei kozwa bia ekolo wa yo, boni boni otiki ekolo ya mobali. Denise alobi awa mobali na ngai azali kosalisa ekolo wa ye na kofungolaka biloko bya ye ekolo Kongo na moyibi, boni boni ngai mpe nasalisa oyo ya ngai te. Kiaku kiaku kiangani kiangani, ekosuka boni na mabala ba bango mpe na ba famille ya mobali ya première dame. Bandeko balandi, mvula oyo ebeti lelo, mvula oyo ebetaki lobi, mvula oyo ebetaki na mikolo mileki, bakotalisa bino ba incendie bya bango. Bakotalisa bino ndeko Merveille akozwa mwa bilili moke, akotiela bino boni boni elubela ekomi na République démocratique du Congo. Gima Pendo ya bolingo babakisela yo dola reine. Eh, toza na mwa injili te. Ah. Toza na mwa injili te, mais bwato ezoleka lokola itebe kokolo. 17e ngunda. Na moto akufi na kokufa. Mokongo akomi 500. Bato bakokufa oyo mokongo 500. Ya mta mabe. Eh, oporte ekata na katikati. Eh, Nzambe na ngai. Onete eza na mai njili Nzambe. Mpe ya son âme ebembe yango. Ndeko na biso akufi mpe kaka na mai. Mpe ya son âme. Ta bandako. Toza na limete 17e toza na ngwele te toza na limete 17e rue Ndanu. Tala pena ma tala bwatu ndenge ezoya. On dirait moto, on dirait wewa mais bwatu. Tala ba porte ya bandako. Du jamais vu. Nyonso wana nganda te kobanga te. Oyo bwatu eza nango moto te mais eza bwatu. Honorable. Il y a même une pirogue déjà dans les quartiers. Boni boni makambo maike elubela mama Jawa salam aleko Anita Babey Fokuyo Moto elubela elubela la République démocratique du Congo la humble servante mama Adele mama Mokonzi elubela Monseigneur Alino Moke ah monseigneur babakisela yo wala tokoloba yango na mikolo mizali koya monseigneur Alino Moke l'homme à Gucci l'homme ya mwa biloko biyike kasi azali wana mpo na koservir bobele nation yango tolobi nkombo na ye monseigneur Alino Moke mobali ya poso moindo ezali bobele kongengela lokola ngolo ndenge moko na merveille bwa biso bandeko balandi ezali pasi pe mawa mama Celestine pasi pe mawa moninga wa ngai Nadine na Toronto ezali pasi pe mawa pasi pe mawa bandeko ba ngai Vital Kamerhe atelemi ye oyo aliaka misolo 15 millions kasi atelemeli Dieudonné alobi ekosimba te ekosimba te ekosimba te Dieudonné kele makala mpo ete miba misolo wana esengeli tolia tala ndenge théâtre ezali kosalama na bato basato na République démocratique du Congo bongo yo mwana mboka na makambo mpe nakoyebisa lelo ekosala oboni misolo mya yo misolo mya ngai misolo mya biso bayike ezali kokende na polosi ya bato moko yo ozali koloba nini ntango toza na lotiliki te na République démocratique du Congo ntango bino moko bomoni bibale bilubela ya bambulu euti koleka bomoni bino moko merveille atieli bino lolenge bato bali kotyola Na Limete Ndanu babandi kopusa bato lokola na mai ya Njili, mpe bomoni bibembe bikufi misundwami mpo ete moto akoya kolongola yango yali te mpo na mai. Mpe bomoni commune ya Limete, s'il vous plaît, bomoni naloba Ngaba te, bomoni naloba Matete te, mpo ete bisika liboso ya vice gouverneur eyali nde lac vert biboku bazali koyobila kuna bandeko ba ngai mpe ya kamwa mpe mpasi mpe mawa tokotikala koloba te ngobila azalaka wapi ntango makambo minene ezali kosalama na engumba ville province ya Kinshasa. Ngobila commerçant azalaka na mikili ya bapaya, bolukani ye na mikili ya bapaya pamba te. Ngobila mobomi ya République démocratique du Congo, Ngobila mobomi ya bandeko na biso na banunu, aye mpe kosasa kapitale oyo bapesaki ye lokola matabisi na nsima ye kosaccager rébellion na République démocratique du Congo. Balebele bakoteli biso, baassassin ya République démocratique du Congo bazwi baposte, babomi ya bana Congo bango na batelemi, banguna bayi ekolo Congo bazali kokonza bana bayi ekolo Congo. Soulèvement populaire ekomi moke na République démocratique du Congo. Tokomi na temps oyo tose révolutionner. Océan de la presse alobi na bino ete temps ya révolution esengeli moko na moko bisika azali asala makambo makoki mpo ete tose révolutionner. Soulèvement populaire, c'est trop petit. Maintenant, c'est la guerre, c'est la révolution na toute étendue ya République démocratique du Congo pour notre libération et notre liberté. Bandeko balandi, lisalisi, lisalisi ya Congo, lisalisi mpona kosunga ekolo Congo, bokomona compte ezali wana. Bandeko bangai, tozali kobeta mbela pamba te tozali na posa tose révolutionner, tozali na posa tosungama. Makambo bazali kosalela biso ezali bongo malamu atako moke te. Yango nasengela bino ete bandeko bayi ekolo Congo, botala compte wana ezali wana. Ndeko na ngai, soki obwaki mwa lomeya wa yo moko, ekosala malamu. Bandeko mpe ya Kinshasa batuni na Congo, balobi bongo ya biso ekozala wapi? Ndeko, nakotuna bandeko oyo bazali kosala makambo bango soki bakosalela bino mpe ya bino awa na Kinshasa mpe na baprovince iso, mpo ete boyeba ndenge nini ya kobwakaka mwa lomeya moko moko. Kasi nimero ya compte yango wana ezali kodéfiler. Ndeko na ngai, zwa mwa 10 euro na yo, zwa mwa 1 dollar na yo, zwa mwa 1 likuta wa yo, ekosunga, ekosunga mpo ete ekolo Kongo tosala mosala tozali kosala. Bandeko balandi, tokomi mpenza la suka. Matondo mingi na bino nyonso. Maloba ya Océan de la presse eyokani. Ndeko Dieudonné, toyebi te bali molongo bolai, kasi na kosite bakombola bango mikolo mizali koya. Kasi toyebi te azali na Makala, azali esika nini babombi ye. Mpe nazali kobeta mbela na suka ete boyeba ete crash ya tata mokonzi ekolo esalamaki, atako bato wana nano bapesinga misolo te, mais mpo na amour ya koservir nation, nazali koyebisa bino ete bato wana bakufa te, bazali na bomoi na Kitambo. Moto moko parmi bato oyo bazalaki na tata mokonzi ekolo oyo boyebi ke babunga, oyo crash boîte noire emonanaka te, abengaki mwasi na ye koloba ete bokata matanga, ngai nazali na bomoi. Kasi mikolo oyo bazali komonana te. Maloba oyo nazali koloba, président ayebi mpe mama Denise ayebi, mpo ete akendaki na Kitambo, bato babelaki ye, balobaki kitisa mwa vitre wa yo mpo ete totala yo, to mpe pare-brise ndenge bolobaka. Kasi akitisaki na mwa moke, bamoni ye mpe akimaki, mpo ete bato bayaki bayike moto wana. Libota bayebi ezali na posa na bango mpo ete bakufa te, bazali bongo na bomoi. Boyebisa biso bazali wapi, na Rwanda epai ya Museveni, bazali bisika nini babombi bango, mpo ete mabota ma bango bazali na posa ete bamona baboti ba bango mpo ete bakufa te. Yango na maloba oyo nde tosukisi. Ndeko, matondo mingi na yo, yo moto olobi yango, olobi Océan de la presse. Ntango okotanga mwa bakombo ba bato ezali kobebisa émission bayo, nayebisaka bino ete soki bolingi natangaka bango te, bopesaka nga mpe mwa misolo, pamba te biso bafutaka biso te. Mosala tozali kosalela bino ezali mosala tozali kosala ya boleya. Totelemaka boye, toyali na moto akosupporter biso te. Tokimaka bandako, bazali koluka biso, tozali kokima, kobatamaka na base ya bamai, kobimaka na se ya bambula boye mpo na kotalisa bino makambo oyo. Bato bomoni totangaka bakombo ba bango, ezali kopesa bango merci mpo na mwa makambo mike ya minene mpe oyo bazali kosalela biso. Moto akosungola mwa elamba, akosunga yo na mwa sapato, akosunga yo na mwa elikuta ya koluka esika ya kotya moto. Moto wana esengeli opesa ye merci, mpo ata Yesu Kristo na Bibilia, ntango abikisaka 10 lépreux, ntango moko azongaka, atunaka bongo neuf wana babikaki te. Cela veut dire merci ezali eloko malamu ya kopesa moto. Yango ngai Océan de la presse natombolaka mongongo na nga mpo na koloba ifoku yo moto, Nzambe apambola ye. Ezali merci ya kopesa kilame plus 49 bokela lokondo efa mpekato diendete lotaki etumba mpe kopesa vraiment giwa Nzambe bolongo na mama Sylvie Mwamba mpe Alino Moke. A ye grand prêtre, mpo na ye ezali moke, ye azali monseigneur. Napesaka bango mpo na kopesa yo mpe matondo oyo olandaka ngai. Bolimbisi soki esalaka bino mpasi, kasi bocomprendre ete tozali na yango te. Bato wana nde babikisaka biso, esengeli topesa bango mbote. Ngai nalobaka tout ce que les gens disent tout bas et je dénonce les insanités. Nabombaka la sali lipeka te. Tika maloba wana ekomela yo, esala yo mpasi te. Kasi tobongisa lolenge nini ya kosala lokola nazosenga sikoyo soutien. Bana bilaka, esengeli tozala matériel. Yo olingi nasengaka, natangaka bakombo te, tindela biso matériel mpo tozala yango mposa. ça ekosala biso mpe bien. Matondo na bino banso oyo mpenza bosomba fidélité mpo na kolanda émission Tolobela Mboka Congo mpe molobelo ya bino Océan de la Presse. Napesi mpenza matondo ezongela merveille. Vraiment, il est doux, tendre, charmant, il est beau, l'homme noir na mwindo ya ngolo. Il est aussi merveilleux lokola Alino Moke Monseigneur. Vraiment, bopesa ye matondo mpo ete ajouer rôle monene ya kozala na nsima ya caméra mpe komonter baimage, pamba te Kabuya santé ezali malamu te. Bon rétablissement na l'homme puissant, notre cordon. Matondo mingi eyingela na Pape J, directeur ya recherche mpe stratégique mpe sango mokonzi pare ya bemission babiso. Tozali na makambo meyike oyo tosalaka na décembre, tokoloba yango na mikolo mizali koya. Bapuramento angolano, bom dia, boa tarde, boa noite na heure nyonso émission ekokomela bino. La reine queen Olga Lompinga na mokitano Florence Matondo Mido. Tika Nzambe ya lola apambola bino. Que Dieu bénisse le Congo. Vive la République démocratique du Congo et vive notre beau pays. Félix, tu dois quitter mpo na moyibi yo na bandeko na yo. Nzambe apambola bino. Nde tomonani na mikolo mizali koya. Bye.